Sango Mbole azali kopesa biso mateya lelo na maye matali likabo ya boyebi. Tokozongisela ye maloba mpo te apesa biso mateya oyo lokota la Lingala. Merci ndeko Joël mpo ya maloba opesi biso. Bandeko balandi ba radio ya mama, boboto bwa Mokonzi bozala na bino, bino baye bozali kolanda biso na nzela ya Radio Maria to mpe na nzela ya bilili ya compte YouTube ya biso Radio Maria Television. Tika te boboto bwa Mokonzi bozala tango iso na kati ya mitema mya bino. Likabo ya boyebi. Likabo ya itano na makabo sambo oyo Elimo Santu akopesaka na bato. Boyebi to mpe koyeba. Boyebi nini? Koyeba nini? Ntango tozali koloba koyeba to mpe boyebi, ezali te lokola koyeba les quatre points cardinaux, ezali te lokola koyeba te adresse songolo pakala, ezali te ya koyeba 1 plus 1 égale 2 to mpe 5 fois 5 égale 25 te. Boyebi oyo tozali koloba awa ezali boyebi ya lolenge wana te, boyebi ya bomoto te, kasi boyebi ya bonzambe lokola likabo. Boyebi ya bonzambe lokola likabo ezali boyebi ya ndenge nini? Likabo Elimo Santu akopesa na biso na nzela ya boyebi wana ezali mpo ete tokoka komona mpe koyeba bonene bwa Nzambe. Boyebi bonene bwa Nzambe, boyebi Nzambe, likabo ya Elimo Santu yango wana. Ntango tokuli batisimo, tozwi makabo ya Elimo Santu. Na likabo ya boyebi ezali mpo ete esalisa moto, moto ayeba komona bonene bwa Nzambe, moto ayeba Nzambe. Lolenge kani moto akoyeba bonene bwa Nzambe? Na likabo ya boyebi ekosalisa moto mpo ete aloba ya solo Nzambe azali. Na likabo ya boyebi ekosalisa moto mpo ete aloba ya solo Nzambe azali monene, Nzambe azali bolingo. Nini ekotinda moto aloba te Nzambe azali, Nzambe azali monene, Nzambe azali bolingo? Ezali awa akotala bikelamu, awa akotala oyo Nzambe akela, ekotinda moto aloba te ya solo Nzambe azali monene. Bongo soki moto amoni te na nzela ya bikelamu te Nzambe azali, azali monene, azali Mozalisi, ekotinda moto akumisaka na ye Nzambe. Ekotinda moto alekisa ngonga na ye na bokumisi Nzambe, na bolobi na Nzambe te ozali malamu, ozali monene, ozali kitoko, ozali bolingo. Soko moto akomi na nzela ya kosambela, ya kokumisa Nzambe na bolobi te azali Nzambe, azali monene, azali bolingo, ezali na ngrasia ya likabo ya mayele to mpe likabo ya boyebi oyo tozwi na lisalisi ya Elimo Santu. Likabo ya boyebi. Na nzela ya boyebi oyo ewuti na Elimo Santu, moto akososola ntango atali mbu, ntango atali ebale, akoloba te, Tala elembo te Nzambe azali. Tala oyo ekolakisa te Nzambe azali mpe Nzambe akosalaka. Likabo ya boyebi, ntina na yango yango wana. Ekosalisa moto mpo ete akumbamela Nzambe. Likabo ya boyebi ekosalisa moto mpo ete apesa Nzambe limemia, apesa Nzambe lokumu awa amoni te na nzela ya bikelamo Nzambe azali. Soki totangi na buku ya Ebandela, tokomona te na eteni ya yambo, molongo mwa 12, 13, 21 to mpe 25, okomona te tango Nzambe azali kokela, Mikanda Misantu elobi na biso te Nzambe amoni te ezali malamu. Asali na mokolo mwa yambo, amoni te biye biso akeli ezali malamu. Asali mokolo wa mibale, amoni te biye biso akeli ezali malamu. Tango moto amoni te Nzambe alobi oyo ye akeli ezali malamu, elingi koloba te biso biye Nzambe asali ezali se malamu. Na likabo ya boyebi oyo ewuti na Elimo Santu, Ekosalisa moto mpo ete ata mikakatano ezali, moto aloba te ete Nzambe akela mabe te. Nzambe akela mabe te. Na lisungi ya Elimo Santu, moto akomona te biso biye Nzambe akeli bizali se malamu. Soki moto akomi komona oyo Nzambe akeli ezali mabe, ezali lisusu lisungi mpe lisalisi ya Elimo Santu te. Li, Elimo Santu akosalisa biso na likabo ya boyebi mpo ete toyeba komona bonene bwa Nzambe. Ezali mwa pasi moto ayeba bonene bwa Nzambe. Na nzela mpe ya yo moko moto okoki kokumisa Nzambe okoloba te Nzambe azali monene. Zambi na verset 31 na chapitre premier ya buku ya Ebandela, Omona te tango Nzambe akeli moto amoni te ezali malamu mingi. Bongo moto tango asosoli na nzela ya liloba lia Nzambe, wana ezali deja likabo ya mayele oyo ekotinda moto a decouvrir te oyo nionso Nzambe akeli ezali malamu. Nzambe ye moko amoni yango ezali malamu. Na likabo ya boyebi sika moto akokumisa Nzambe. Na likabo ya boyebi sika moto akotondo Nzambe botondi. Akomiloba, Nzambe, natondi yo mpo okela ngai malamu. Nzambe, nakumisi yo mpo okela manso malamu. Natondi yo mpo okeli nzete. Natondi yo mpo okeli nyama. Natondi yo mpo okeli mbisi ndenge na ndenge. Soki okoti na kati ya mbu, na kati ya ocean, okomona bambisi esusu oyo okokamwa, olobi, Oyo mpe ewuti se na Nzambe? Ntango omoni yango, ekotinda yo osala nini? Okumisa Nzambe. Na nzela ya likabo ya boyebi, awa tokomona bonene bwa Nzambe na nzela ya biye Ye akeli, ekotinda biso bato tokoka kokumisa Nzambe, totondoko Ye botondi mpo na manso oyo azali kosala na kati na biso. Na lisungi mpe lisalisi ya likabo ya boyebi, awa moto ayebi Nzambe na nzela ya biye biso akeli, ekosalisa yo mpe okweya na kokumbamela bikeko te. Zambi na likabo ya boyebi, moto akoyeba te azali ekelamo mpe Mokeli azali to mpe Mozalisi azali. Yango wana, na lisalisi ya likabo ya, ya boyebi, moto akotia moto na esika ya Nzambe te, to mpe akozwa ekelamu akotia na esika ya Nzambe te. Akoloba te Nzambe nde Mokeli ya bikelamu. Nzambe nde Mozalisi ya bikelamo binso. Na lisalisi ya likabo wana ya boyebi nde moto akokweya na idolatrie te. Nde moto akozala kaka na kati ya adoration ya kokumisa Mokeli ya biye binso bikelami okati ya mokili. Na lisalisi ya likabo liye, moto akoyeba te bapesi ye mosala ya kobongisa. Kasi moto azali mokeli te. Moto azali mozalisi te. Moto azali nkolo ya bikelamo te. Moto azali nkolo ya mokili te. Kasi moto azali oyo bapesi ye mosala lokola gerant, lokola intendant ya bikelamo oyo Nzambe akeli. Bongo, na nzela wana, moto asengeli komibatela. Na nzela wana, na lisalisi mpe lisungi ya boyebi, likabo ya boyebi, moto ayebi ete azali ekelamo, akomibatela. Moto akobatela bikelamo biso, zambi soki toyebi kobatela bikelamo biye Nzambe akeli te, tokobebisa mokili. Nzokande, esengeli na biso, na lisalisi ya Elimo Santu, na nzela ya likabo ya koyeba, ekosalisa biso mpo ete tobatela biye biso Nzambe akeli, tobatela biye biso Nzambe apesi biso. Omibatela mpe yo moko. Komibebisa te. Kokamata te ozalaka moindo, okamati bikelakela to mpe bisalasala, okoma mondele. Bongo te. Ntango moto akomi kosala ndenge wana, seke likabo ya mayele to mpe likabo ya boyebi oyo Nzambe apesi ye, azali kosalela yango te. Nzambe apesi biso likabo ya boyebi mpo te toyeba ye Nzambe. Tokoyeba ye lolenge kani? Na biye binso akeli. Bikelamo binso biye bizali o kati ya mokili, nyama, mbisi, ndeke, mai, mbu, mpe bongo na bongo, biye binso wana, soki totali yango, tokoloba te ezali na Mokeli mwa yango, ezali na Mozalisi mwa yango. Yango tokokumisa Nzambe, tokoadore ye, tokotondo ye. Yo mpe moto awa okomitala lokola ekelamo kitoko oyo Nzambe akela, Zambi ntango akelaki moto alobi ezali malamu mingi, okoleka na nzela ya kokomisa bomoyi bwa yo action de grace, likabo epo ya Nzambe, zambi ye nde mokeli, ye moto asali te ozala oyo yo ozali. Tala oyo tosengeli koyeba na likabo ya itano ya Elimo Santu ezali likabo ya boyebi to mpe koyeba Nzambe na nzela ya biye binso ye akeli. Botondi na bino banso.